mbote na bandeko nyonso oyo bazwi occasion ya kolanda biso lisusu nzela ya ekomela lelo tozokolobela topemi.com po ezali réseau social ya bakongolais ya liboso mpona biso. Topemi ezali plateforme sociale comme baplateforme nyonso, à la bonne différence que vous allez rémunérer que vous foutami na tango bozo kosala en utilisant application mobile Topemi Masolo ou bien www.topemi.com. Nous avons une question et comme biso sur la publicité. Maintenant, soit ni collection la publicité na tango, base à la société, les à la église, les à la bateau côté kabiloko, nous allons créer la collection la publicité na bino la plateforme où ils ont milliers de personnes au bakomona yango du pour réponse directe. Avantage les alliés que baza wana baza ba congolais, les consommateurs sont des congolais et puis besoin un retour direct les a bana mboka. Pour ceux qui osali yango na ba réseau mususu okozala na batu mingi ya bikolo mususu et puis publicité na ezobunga na peu de temps. To bengi bino ebele bo rejoindre biso na topemi.com ou bien Topemi Masolo na moyen ya Play Store. Pour na batu ande kwa iPhone bozela na tango muke application et okomela bino. Donc pour na ba nyonso baza na posa ba récupérer mbongo na bango aussi ba gagner na plateforme ba ko koleka na avenue Mongala numéro 124 na commune de la Goma. Ba baza na posa au la publicité pour ko remplir formulaire au moyen ya topemi.com pour ko benga biso na numéro 080 88 28 880. Mbote lisusu bandeko balandi de komo bandeko ngala bandeko ya ngai o balinga mi masolo mikolo awa to kosola masolo eza la vérité makambo uti koleka na mboka na biso 3 jours o esali malamu te Lubumbashi Kisangani ba Congo bandundu paralysé likola mutu moko nani honorable Nawej toye awa makambo ya cour constitutionnel justice ya mboka to mola mboka makambo koleka na mboka na biso tala Kinshasa paralysé ba bureau batu kotumba ba commune kotumba na ba province mususu makambo échanger oleza la ba population yosilika bakomi kotumba wenzi na moneditu na bibia na moneditu honorable Joseph Mayawa Mwadi aza mutu asalisaka batu malgré aza député provincial ya FCC baketi na ndaku na ko tante ko buka ndaku na babuki na mir bakeke kotumba wenze ya batu na bibia wenze za bata FCCT ya bata PPRDT mais bakeke kotumba wenze e baluki oh toza contre gouvernement provincial ya Lomami mwana mboka Joseph Mayawa Mwadi Elia Moneditu akosala misala malamu to bandaka bandakala naye ba pont banzela akosala mituka ba bilanga Eli député provincial ya Moneditu na Lomami kuna mutemote ya malamu akosala misala mais mokolo ya samedi à la activité na ye ya soutien ya chef de l'État Félix Antoine Chilombo Tshisekedi akosala marche de soutien Mama Kambo yo o ndeko Nawej amakema konza mboka e contaminé ti Moneditu et comme que marche wala osala ngusu OK aza parler meilleur Eli papa social ya bana Moneditu oboso na raté donc mutu azaka na kona ye ndenge mikolo kombo na lukungawa omoni honorable Tambo Eliezer o tsheli baya donc mawatro oh oboto lupanga batu ekozonga oh ozo terrain l'état ekozonga ba misuku ba kozosa bango moko ba kobanga moto ya kana moni ko constitution me ko sala mo mukele si bango papa bozela biso ko ba club de comme wapi monde entier États-Unis Océanie Nord Kivu Sud Kivu Kisangani Maniema ba Congo bandundu club de comme wapi bande ko nyos ba club de comme wapi o ba na Nord Kivu bobos na teke campagne ya récolte de fonds ya bureau ya club de comme wapi Nord Kivu et bandaki déjà bocha misolo ba yi Congo balingi mingi souci ya Congo balinga masolo mikolo bosa bureau bokomaka et ba ko pa na biso de betel masolo ndeni ba kufi na beni 80 mais na Kinshasa awa silence radio honorable asala makama malamu nakata Moneditu bine bokekuna bande ko na biso oh toboyi bande ko baki ko piller eza bongo bo piller wenze o eza na Moneditu na commune ya Musadi côté église na église à Saint-Martin na wenze tout ba piller marché benga Koloboyi na Moneditu
piller batumbi biloko botala ndenge makambo eleki kuna oyo tuli kola nani yango oyebisa bino tozona ba question nani atumbisi biloko oyo nani atombokisi peuple congolais il faut toyeba te tokoleka kaka boye te babiloko bato tumbami bandeko bato eziki moto nani asali makambo oyo tala ndeko na biso Joseph Mayawa Mwadi na ONG na ye tala ba action na moneditu lelo oyo azana capacité osala marche na samedi ya soutenir mokonzi mboka po ete ndeko moko alobaki mokonzi mboka c'est conscient tala ndenge na moneditu. Ça, c'est le petit marché Koloboy qui est brûlé. Une grande partie du côté où on a toujours vendu des poissons, des légumes, tout ça, vous voyez comment on a brûlé. Je vous dis qu'il y avait trop de risques. Il y a d'autres déjà démolis. Vous voyez un peu ce qui s'est passé la journée d'aujourd'hui. Les soi-disant une journée ville morte, mais une marche qui s'est terminée par incendie du petit marché Koloboy. Les événements, ces images, on parle. Vous voyez tout brûlé, tout secoué, agité, les moulins, tout ça. Les étalages, tout. Vous voyez. Voilà. Les événements sont encore chauds. Tout a été brûlé. Voyez. La tempête du désert, pouvons appeler ça comme ça. C'est une tempête. Mitonda mal met. Ben bosh. Teranje mi fi full bosh bi. Bien c'est comme modèle boachini, bien c'est comme. Ne pas ça na bantu chisa ba Voilà, tout est saccagé. Merci bandeko balandi ato comme moi bo tukolanda maka mamune ditu et ça les passe pe mawa bomoni toko pekisa to bandeko FCC bandeko ya cash bandeko ya lamuka total na miso total mabeto sala pe Congo te total mabeto sala ba congolais te na ba congolais te to simana na lo maboko to de liboso ndenge mwana mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi awuti koloba to boyi to sala na bato bote Moïse Katumbi Martin Fayulu Jean-Pierre Bemba Mbusa Nyamusi Professeur Freddy Matungulu ndeko na biso Adolphe Mozito bango tout basaba na mboka Congo to simbana même ndeko comme président de la République lelo babandaki bitumba bango sont ensemble comme peut battre FCC habité to maka mboka na libulu to sangisa mayele mboka biso kene liboso boyende ezalaka bo sangana to lingi kimia na mboka na biso to kufi mingi combien de personnes a kufi na mboka na biso Congo tant to kene ba guerre ba politiciens to lingi su biloko wana te awa na Congo ba ko validation na funa ndeko na biso tingi pululu ye wana ba tie mopanzi a remplacer par Papi Pungu Thomas Luwaka mudanga remplacer na kotanga kombote ye ba invalider ye moko ba tie mopanzi ndeko na biso Junior Lemba aza remplacer par Maître Matadi Nenga bozo mona makamani ozo kende ba Christelle Vwanga wana ozo mona bongo ba miezeli de la funa da soko meki na ebité yo mereka on ndeko Christelle Vwanga mereka misa langage ko misa après ndeko Christelle Vwanga comment rekomana suka wana totala la valeur de la funa l'intelligence de la funa okende ko bouger ka na loinge to tika ote yango na ko mituna bandeko oyo ya FCC bandeko tingi pululu FCC bandeko na biso ba junior Nemalemba FCC o ba invalider FCC wana bakoya basanga pena la muka basala marche to ndenge nini to ba ko ba opposant to ba ko tika na ligne na ba basana ngwana bandeko moni ba question ko komituna ba point d'interrogation bandeko ba tingi pululu basala FCC ba tie mo panzi ba remplacer ba mutu mususu bandeko Nera Mbungu ba tie mo panzi remplacer par Ludo Balekelai ne ba zo remplacer bango bongo ba ko ya ba sala marche nzela moko na bandeko na biso ya lamuka na bandeko pe muso ba invalider to ndenge nini na na pesi mot d'ordre kuna na Lubumbashi oh lelo manifestation changé to lingi sous maire de la ville ya Lubumbashi kende to lingi sous yete
ndeko bon omona ndenge bon mamboka yango na koloba boye nani appelisi moto na mboka est-ce que ça seni est-ce que ça cour constitutionnel deux assemblée nationale bandeko bandi ate komu wapi to luka kimia te na uta ko ebisa micro uti ko le kawa bandeko ya FCC bandeko ya Lamuka bandeko ya cash batu moko basala ba problème na bango so to si o bandeko musu ya cash basala lelo na gouvernement makamba sali na makamba salaka elongo bandité so pas to si o bandeko musu ya Lamuka ba koloba baza ba exemple ya kolanda te surtout so to si bandeko FCC wala kutu koloba te mawatro 18 ans bazo pouvoir na mboka o trois place batiki mboka na libulu économie éducation makambo nyonso ya ata malonga batikeli biso zate batiki mboka na scène na libulu pays le plus pauvre du monde RDC place batiki mboka mais bon les habitants de Ike comme si vous êtes exemplaire mbandeko biso nyonso tout congolais nyonso ça doit bénéficier de la richesse ya mboka au Congo et ça mutu moko te o tata na to koko na ye abiso ko na pifo yoka ifo bongaka la richesse ya mboka Congo ba misusu te muluba muswahili mutabandundu mutaba Congo mutakisangani mungala biso baso to ça droit ya robongo na richesse ya mboka na biso Congo congolais nyonso et ça parti prouté ka ya batu moko boya bo c'est la association ya bino comme mboko za bino bandeko nyonso balingaka JFM service bandeko tout batira blo la JFM service il faut voir que bar 28 ils ont déjà dans nzela na Kinshasa wa bar 29 ils sont dans nzela bar 30 p ils sont dans nzela bar 31 ba recharger kuna na mikili poto ndeko nyonso o alinge leko na ye et comme on ndenga malamu ndena yebisaka bino boma matadi échangeant et comme na bongolo a diagonale église liloba au moins immeuble gracieux Cezawana et pas yande ko na biso papa na biso honorable Diatabao place bon mana matadi ekoma JFM service Cezawana presque à Savubu non loin la station au Yewana bon mana Kinshasa atoza na Océanie atoza na Asie na Europe na kuna na Allemagne na Cologne na Suisse na Suède na Belgique na Angleterre na France ngote le connaît comme ana ninga malamu mutuka carton biloko to ata biloko construction matériaux durables ça na conteneur JFM service et kokoma awa ndenge lorumbani na matali susu te na boma pete et kokoma awa na bongolo na Kinshasa ata ote mutuka to ya wana oyo pe alingi asini na ndeko makayabu fumbwa mbisa okauka pondu kuanga oyeka na bongolo lo tie et kokoma ndenge longobani bobosi na pete ndeko na bino mogijo asa déjà kuna na États-Unis na mikila poto boluka ki mingi asa kuna na Dallas akosola akotete makambo tele poso mapalata makwanza mabiata tout eza poso ebebisa nzoto akoswanya yango sikoyo tokoto sala makambo ekoleka na mboka na biso Congo makoto okende kuna FCC cash o basaki soki na ebita mais boye bakango na bisa bondo boye bisa boye bango boye les vraies alliances o kotangusa mboka o Congo kende liboso ekozala cash na Lamuka bango ne baja ba vrai bata majorité FCC botika bango basala makambo ya opposition bazo mériter baza na opposition makambo basali il faut baza na bas de touche batela pe bino Lamuka na FCC na cash nini boko sa ba congolais boleka ke ba itando mike bo sara ba débat koloba mingi élection salami ndeko na bino Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi aleki comme président de la République démocratique du Congo aza mutu akodute te tata na ye ayebani mbo donc bitumba o abuni na mboka o na lutte pour la démocratie pour la congolaise na bien état de droit yepe ako kulanda cette continuité wana yango na ko le banabino na ko mona kati ya mutoyo bonne gouvernance et bonne gouvernance uta bambuta kasavubu na ko mona kati ya mutoyo unité uta butu c'est ce ko kuonde basabanga et puis to ko le peuple d'abord nenge ba philosophe ba lobaka ngai ba philosophe ba boy il faut se concentrer dans l'homme nenge papa tisika na lobaki ngai po na ngeza peuple. Donc mutu nanu azla malamu alia malamu a comprendre que naza congolais nazla maxusu sur bamboka o tele to ko kimaka tala bande recevoir ko ba Turquie de ba Tunisie o musuma ko sala mabele bamboka musuma ko mema ba katara bande ko ba congolais image moko tala kana ba WhatsApp na Facebook yesa malamu te to luka pe na mboka na biso Congo to simba na ba moko to mboka na biso ke liboso na ba moko nde to ko luka elonga to tika biloko to ko luka o ya malamu te ya na ebisi bino boye bande ko ya FCC ya cash ya Lamuka to simbana to mamboka so liboso mais makambo bandeko FCC ba ko sala na o ba ko Twitter na ba Twitter na ba o ba ko lobaka
na bilong na bango ezo concordé te il faut d'abord la vérité bandeko poste bando ta moko wa hein dosup na yo ndeko mo talanga nan bien sun ndeko muso ko te ko lo bawana yo za libanda oyibaka mbongo wat yo talanga nan bien to ta na bien na yo oko le bape o moni so te bandeko pesa ba mo yo pesa mo de yo za ozo mériter boloko ba 4 ans 10 ans pour la détruire moyibi ya mbongo à l'état libanda yo sani yo ko le bate yo za prisonnier yo karana tikana ba ba to za libre ba lo ba po yo za den prison ti lelo ozo na 10 ans osaka 9 mois bimisio ndeko muso ko lo ba yo kamo de saka mona sap kamona sap e banda ndengini ba de ko fa combien de Congolais ba kufa to e ba petit nani aboma Rosimu Kendi nani aboma Thérèse Kapangala nani aboma Boteti nani asala tout que Jean-Pierre Bemba qui de ces pays il faut toyeba makambo susu obem la biso histoire ya Congo te toyeba comme ça ndenge Frank Dion alobaki na ko na limbisi bato ba kiluka ngana kota boloko mais na limbisi bato yo ba bomi Congo te bato ba que Congo ba pumoli mbongo ya Congo ba ko ba patron ba riche ba otenga ba immeuble wana mbongo ya Congo ba Congo ba tika ba pauvre si lelo éducation na se Congolais mon côté aya ko tika munene Congolais ako ba patron ya ko tanga kelasi akomi licencié ako ba muta cabine ezala kate donc musala ba licencié la biso ko za cabine ya ko sala ba chasser ba au pire musala ne ko na chasser o bandeko na ngai il faut toyo la mise la vérité nous avons besoin de la liboso to tika ba critique ndeko wana Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi azalata chef de quartier ya mboko ote botika na nuye botana na musala ko sala nini makanisi nini na malama za na mboka au Congo l'air est grave trop boulisi na siko ote ye azana part ba Congolais tout ba lingi ke ya azana problème te mais to boy bandeko mususu wana bon otala biso boye bibino moko tika ete kimi ya nzambe ezana la bino to kutana lobi bana Afrique, bana Europe, to Asie, Amérique, bana États-Unis, pour savoir bien. Oyekiango, Dr. Mobutu, Aza Kouyango, le 1er juin jusqu'au 30 juin, dans Texas, Aza Koukomi na bino na bakuli nyonso, oya salingai, na koma na bakuli ya, oya lomolinga maya, na bakampo na yalaki. Na banduka na laki na ngo Dr. Mobutu amemeli biso tsuteloka yo na ba covid na nyonso oyelongola bakampo oyelongola banduka lisusu akopesa bino yango tala lelo nde na komi benga Dr. Mobutu aza kuya na ba covid na nyonso kosala rendez-vous na bino kozwa yango avant bokozwa yango na numero oyo Dr. Mobutu, chercheur monene, le 1er juin jusqu'au 30 juin, dans Texas, à ça pour comme il a oya salingai, na Texas, et si makambo ya Dr. Mobutu, ah,